Okosela ngai makambo, pusana nalakisa yo Nzambe ya lola. Au lieu yokende kotonganga partout, yaka nde nalakisa yo orphelin na sunga. Au lieu yobwakela ngai maladie, yaka nde nalakisa yo bangomba na mata. Au lieu yopanza libala moninga, tuna ye alakisa yo Nzambe na ye. Baluka, baluka ye yo e, Nzambe atomboli ye lelo, balakela mabe ye yo. Amoni ezanga te, okima nini? Ezanga fideli. Nazali boma te mpona kobo ndeni amoni eza ngai. Eza ngai, eza ngai, eza ngai, eza ngai te. Naza liboma te, naza liboma te. C'est pas naza liboma te, naza liboma te. Oh, Harmonie, naza liboma te, naza liboma te. C'est pas fou, eza nga. Oui, eza nsima, nsima. Naza liboma te, naza liboma te. Simbanga ta, simbanga. C'est pas fou, hein? Fidèle. Yo comprendre te, naomona ngo ndenge naolota, ndenge nao comprendre te. Ebandaki na ndenge nini? Bino ndenge nini okoma na fulu? Mpo bimaki na ndako na makolo no mibale, olobi okei. Mais kokende na yo ezalaki kokende libela, mpe baya koyebisa nga ke bamonaki yo na fulu. Nga moko nakei. Eza ke moto ayebisi ngai, bayebisaki ngai, nake namoni yo na fulu olia matiti na basali te. Lelo amoni Fidèle areconnaître ke aza motu. Fidèle te, nga napesako conseil tous les jours. Onomona nga ndenge naza, ndenge motu moko mpe naza, nakomi mpe troublé, ondi na otio mal à l'aise. Omoni sika nabengo na mokala deuxième tour, ata quatrième, ata sixième tour. Omoni yo napekisaki yo na pasteur. Pasteur aza bien na ndako na ye. Aussi longtemps yo ozalaki na kati ya poubelle, omoni makambo yango. Ndenge yo explique nga bien nini ekomaki, nini esalaki ke lelo biso tomoni na fulu. Donc nazali vraiment liboma. Kasi donc ti ndenge naza boye, bato nyonso ta lopango bamoni nga. Ata lipango te, bato nyonso mokili momeyebi ke Fidèle abeli mutu na famille na yo. Bakoma oyo menace nga ke nga nde nasali mpo koma liboma, mais nga moko na reconnaître, nayebi ata eloko moko te. Fidèle, soni na modèle ya boye te. Nga aza mposa nayeba vérité, soki eza na mwa eloko moko boye eza na nsima ya ebongo mpona comprendre mpe te. Ozongi normal ndenge nini? Okoma oyebake ngai Harmonie na ndenge nini? Ate, ate, Fidèle, ate. Harmonie, nazoyeba te si ça a été comment et se déroulaki ndenge nini mpona se retrouver. Yo nde moto ozo apprendre nga ke naza liboma, mais nga nazo ko se retrouver. Je me suis retrouvé le jour là bamoko naza basalité. Fidèle, tika bajeko. Même ata 5 minutes je vous ai vu, naza nayebi te. Tika baje. Esolo nayebi te. Eloko nini ekomelaki yo na nzela ntango mondo okokende? Eloko nini? Nayebi eloko ekomelaki nga te, nayebi te. Nakoso mpona oza mwasi nanga, nakoso mpona nayebi te. Sikoyo oyebi te, bongo eloko nini esali ke ozonga? Nayebi mpe te. Oza lokuta. Ya solo, Harmonie. Oyebi soni yo modèle oyokisi nga, soni ya modèle oyokisi ngai. Mobala Harmonie moto esalaka bien te, mobala Harmonie boye na Fidèle, nga naomona clair te. Si papa na mama mpe bamonaki na liboma. Ah, soki bato tu Fidèle, tika oloba ko ti na église na biloko tokende osambe biloko tokende kokoa mokala, bayebi ke oza liboma. Longa mpe koma mokala, longa mpe koma mokala na efingisanga fort. O mokala, o mokala yango basalaki yo bongo. Nga naomona kaka die pasteur na bino wana. Fidèle, nga makambo nga namonaki. Yebi nga makambo nga na vivre. Avant yo koma mutu. Te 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 non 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 non. Non non compliqué. Mais c'est là l'histoire kati na biso. Nakoma makambo na namona te na vie na ngai. Bino koma makambo na vie na ngai na namona te. Bino bima na salon. Oyeba te soki soki na raisonner soki na olota soki nini. Namona serpent. Ah bon? Bakiti. Naomona bato baobimela nga fili naocomprendre te eza nini soki eza makanisi na yo. Bato bamelo ndeni nde bato bamelo ndeni ofanda ndako ezalaka yo moko, bato bamelo so ndeni. Oma mwasi na yo te fd soki problème eza boye, eza boye, mwasi na yo te, mwasi basekela mobali ezalaka bongo. Sekele na ngai oyo nakozoka nayebisa yo na sekele juste ke ndenge bolobaki nakomaki liboma et je me trouve maintenant nakomi bien, osepeli te, naza bien. Alors sois calme, totala makambo eza liboso. Te te, omona omona ya likambo mosusu. So eza likambo mosusu, nga na likambo mosusu te. Moni nguba ata balela sambai osemata likolo o makambo nga namoni. Yo solede ya nguba. Après okoma liboma, amona amoni ndako na Fidèle Elika, moi na pasteur bino so bokendaki so place nde akendaki na yo comme si napesaki ye 2 jours yango 2 jours namoni yo ozongi ndako, ozongi mpe normal. Fidèle, yo ozonde vie na yo te, ozonde vie na yo te. Mpo ani Fidèle, ta koto touti na koto tookende fi makambo nyonso eza malamu te na ndako oyo yo. Ok, c'est bon. Omoni, c'est bon na yo epesanga solution te. Nalingi ofunga motema, oyebisanga vérité oyo bino osala na pasteur. Ok, problème eza te. Po sinon te na ochauffe mabe, oyebi nga bien Fidèle. Nalingi solution epesama mpaka mpe nazwa kimia. Nakomona makambo mosusu te mpo aniko ah. Action. Lekele lekele! Mulu! Lekele lekele! Mulu! Mwana na nga Sabena. Oui, la reine mère. Leticia. Eloko biso tokosala ye ekezala ya monene makasi. Lekele lekele! Mulu! Lekele lekele! Mulu! Akomona makambo tokosala ye, ye akomona fayela biso pasteur wana kaki na temple na biso na nkombo ya pasteur Héritier. Il faut aboma ye. Bana nanga bolingo. Oui, la reine mère. Leticia. Oui, la reine mère. Oyo nabetelaka tolo ntango nyonso. Oui, la reine mère. Merci na makambo nyonso bozosala. Makambo oyo nayebi botalakizalaka te, okende kokufela mwa bilenge boye nasimbi ata kokuna ezalaka te. Oh, ata yakundami na unene eza kosepeleke tata akundami na unene makundami na unene enga nasepeli te sila. Mais papa, nalobaki na honneur eza par rapport ya famille ya batani ya papa, mais na nga moko boye papa, oyebi oyo nga naza na kati oyo ezosalanga papa, oyebi te nazalaka na ye na mesa na ye na bale nabimisa mbongo na ngai, nayebi te soki bozwa. Ngai ti nasepeli te. Mais papa. En plus mbongo ebimaki beli na libala, ata mwana ata koko moko te tiki. Ai, makambo oyo te te te, ata yiwawa asepelaki te, yiwawa asepeli te. Oh. Papa, nayebi te tozwa wana azalaki chéri. Obimisa mbongo ifunga na kotambula na koyiba liwa wana iuti wapi? Soki ezali ya famille, bakozongisa mbongo, bakozongisa mbongo sia tukati koyaki kokufela kaka bo sango isa kobima mabe. Bonjour papa. Bonjour. Ai wawa, ai wawa. Ça bien. Jordan. Bonjour. Olimbisa ye nga nasepelaka na mbala nasaka mwana monene bisombela ngango nandie nzela nzela. Yonde wawa, makambo ya mbali nesafu kotikiti. En tout cas, Jordan. Toye kopresente bamikondeli. Ezalaki na ferme na nga na Bakongo, nde moki nabeli grippe edérange nga Jordan, nakobenga nga surprise, madame nakufi. Tosali plus de un mois demi na Bakongo, ndenge tozongi na papa na bi directement toleke pa nango. Mon frère, mes condoléances ngana ya présente moi toye na papa. Zala kaka na courage, zala kaka na courage. Ezaka makambo ya vie, tout ça ezo oyo ezokomela biso. Nzambe apesaka ye kaka. Tata, makambo oyo même moi Jordan akufeli mwasi kaka mwa nga nakufelaki mwasi. Ah, uza mwa. Yo mpe ezalaka mwa oyo. Ezalaka mwa oyo, ezalaki année passée. Ya Jordan mpe année oyo kaka même mwa. Fo boboma yango na calendrier. Soki bomoni calendrier ebimi ndenge ebimaka ebandi. Fo bobomaka, omoni calendrier ndenge ebimaka ne ya sika, mwa yango fo botiaka yango deja barre rouge. Bokontaka yango. Mwa yango kasi oyo ya yo yango wana mpe kolobi meme mwa. Esi babomaka na mwa bakoboma yango ndenge nini? Yo boma yango ndenge eza koriske. Okomona moninga na mosusu omona neti ye yo ozalaki moto ya liboso, ye ya mibale, okomona mosusu kaka mwango kaka kaka mwango nde boboma yango. Tata, tata, tikokisanga soki mwa esalaka continuité, babomaka mwa tata. Tokoboma mwa ndenge nini? Eza continuité ya vie. Mais l'info. Mais Jordan courage, basi basili na bango pete oyo baza kozwa bango ya ba 300 francs ba mesa bazali ya ba nani pe bazali ko bongo kolingo so kolemba ndenge tata moto auti kokufela mwasi ozobetele masolo pourquoi azwa mwasi na azwa akezwa mwasi ya ndumba dokufela mwasi responsable lokola ye akufeli mwasi. Bakatolaki adi bazalaka na bango bakatolaki. Non, c'est pas comme ça. Luka nozona. Bakokaki kendela na yo. Mwana mobali alelaka lelaka te. Auti kokufela mwasi wana. Moi déjà si leki. Oh, bon bando kulela kulela kaka. Basi ebele bazali kutula na bango. Atuli ya museko ya mutu ya ndenga fo na yeba na yeba keni atendileni. Papa, eza affect. Tata, moto avanda mwasi na ye ndako moko akufi alela te. Yo lelaka combien de mois? Yo. Nga mpe nabanda olela toujours. Combien de mois? Banda okosole nga tata. Banda olela te. Tania, Mon frère, yoka mon Tania, bébé. Eh. Jordan, mon frère, bapapa bakoli toujours bazalaka bongo. Eza makambo ya liwa, faut comprendre. Comprendre eza liwa c'est comment. Otia souci te, nga mpe nazali na souci mais na comprenaki. Faut comprendre Jordan. Oza mobali. Non. Oyo ekomi déjà. Jordan, s'il te plaît, oyo ekomi déjà. Eza makambo ekomi. Yo faut Ici eleki déjà. Zwa expérience. Zwa expérience ke otala otala pene mosusu. Non, kozala na réflexion ozonga nsima toujours. Yango bato oyo ya balox oyo ya balox biso bakufi de. Tata, tika makambo. Bazalaka balela batika kolela noki te. Ifu yakata kovo ifu ai abusa ndenge ba bajamani kiti ye bango akani acha kukanisa mwasi azalaki kuzimu kata kovo ikati puma kabujisela ah Tata, kokata kovo na kozala na suki ya rien à voir na matanga. Makambo wana eza mambo ya kala eleka, bakutime eleka, lelo tokomi kosala ya kilelo. Basi bakata suki kovo na ya matanga. kilelo nga kwa experience mosisi ya kofi tukuti akunda na une akunda wana na mosisi na une iboko osalisi Aza mwasi oyo azali ya ye mituka zutandamia Consoler, consoler, consoler. eza forme te. Jordan, Jordan, comprendre papa. Ba préféré Yo mpe kokola yango ya biso nini yango boye? Oza kosala yango publicité ya nini? Oh, kokola yango nde bozosepela kokola na biso te. Jordan, comprendre papa, comprendre. Ah, voilà. Oyebi papa Faut na comprendre ba- moi. Textuellement na papa na bino comprendre. Mais na préféré mon frère ozala na kimia. O comprendre? Zwa kimia vraiment ekoleka. Ezala pasi. Ozala Nzambe mon frère. Oyo ekomi Hasard na Nzambe ezalaka te. Nzambe ye moto apesaka, ye moto azwi na ye. Tika ye bazwaki, ye mpe bazwi. Et puis même moi. Hein, tata, moto aza na pasi, tika otie kozokisa esu na motema. Eh, atika nde biloko oyo. Basi baza na bango ibele. O comprendre Jordan? Nayebi que ya facile te, mon frère. Nayebi que eza facile te, mais pour conscience, lataki mobali, fortifie yo moko, zonga na boulot, banda ko banda ko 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 visionner makambo mosusu. Mais yo nde lendisa ye nazoyoka mpasi mpo yo ozalaki sante monene oza bien ye azotia basusi tali nzito aza nango tali nzito Yaya Jordan. Efe ya kusila boye kusila ti omona bilamba pamba ekweyi. Oyoka kaka Ezalaka lisusu te. mopepe lete elobi tata yoka mopepe. Jordan azalaka na sante oyo. Jordan oza mobali, fortifie toi, zwa kimobali lata. Tikani kominiokwama. Nakanisi malamu tinkulu na ngai. Lokola basi yango boza kuza baza kowumela te lokola ba chinois. Meme moi, cette fois-ci nga moko naza koponela ye mwasi. Eza bien. Faut kozwila ye. Tozwila bino basi. Po oyo bino bozwi eza biloko ba chinois ewumelaka te. Ya 3 semaines, ya 1 mois. Hein? Monza bebe. Aza ibele. Iwawa baza kuyeba te baza pe baza ibele. Yeba pe baza pe babebisaka mire. Ozoyoka? Ba choco frappant mpe kulibulaka soki choco frappant. Oh, buni kokende kula mwaza pemba kobebisa mire pamba. Meme date d'expiration babomami. Beta kutu pauti, beta pauti. Naza pote nayoka ata voix na ye kutu te. Lelo naobenga na ye, nga naza mpenza nga bonheur. Neka fidèle. Abela mpe mokala. Tozala gafa yo na fulwa. Gafa na fulwa. Tala biso nde totelengana likolo ya gafa na biso. Tala, so oza bima awa, bima awa. Eh. Lelo osanti ngai ya. Yo ndako moto aza te. Omeli kuna kati ya ndako beni na. Bima awa, biso baleka fidèle toye. Eh. Bonheur aye, bonheur aye. Vike lobaka kuna. Amoni bima te, pourquoi okangami na chambre okobima tokomi baba. Eh. Nayebisaka yo nga naboyaka problème. Lelo mpena fa amoni mpena bima na kati ya ndako oyo obota ata mwana te ya na biso file esabeli liboma kuna yo ovandi ozonganja makala kati ya ndako lelo ozobima ozokende nobanoba lelo lepa tokobenga na yo okende moto abelaki liboma aza deya ya libefulu kuna bima awa sima nzela bima tokanga po tokende. Nayo kobenga na ye, nayo kobenga na yo. Bima kuna malembe. Mi bima pe soko osala. Sia, balenga yo, babanga yo, lelo tokende. Zela. Lelo tobima, tobenga. Bozogangaganga, bozolobaloba, harmonie bozosiko. Bobangani. Okende ya na bino nde yeyo oyo. Libama ya bino yeyo. Bino mona nga nene. Yo mwa mwasi. Omoni boyo kosalanga. Kaka mwasi aka na biso. Kaka, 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 kaka. Vanda. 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 Olingi nasala eloko nasalaka nakoki kamara na yo nakamara na yo zonga boye bone endeki na nsima na nga yoko mofinga mwasi na ngai azoloba nini te azoloba nini bone kaya nango na vie nyonso nyosala vie eza mpo na bino te omaki mwasi na nga omaki mwasi na nga Nayo, mwa mwasi. Fidèle, mabaleki basala na nsima nakobela motu na yo. Na bonheur, akoloba koloba. Na oyo asinga salite mwasi. Bonheur. Na salite. Victor! Yo! Finga saya komba! Yo! Victor yo finga nga te! Yo! Yango na bibi batata bino mama bino batika bino osaba. Victor! Yo finga ko saya komba! Victor! Victor yo finga! Yo! Na yo okola zoba, okola zoba zoba yo. Telema, telema. Okende, boma, okende. Ah! Oui, entrez. Fidèle aza wapi? Aza na chambre. Fidèle! Oui. Susu boye naza posa na pema. Oyo eza yo. Naza esprit te, eza ngai. Ce n'est pas possible. Hein? C'est pas possible. Eza nga non? Mwana yo. Fidèle. Oncle. Oyebi ndenge nga namonaki yo. Ce n'est pas possible. Papa, oyebi façon oyo ngai noko na yo namonaki yo. Oyo na Bible balobi Jésus plaira. Moi j'avais pleuré. Mais non, comment okoki kosala biso baje ya ping pong? Fidèle moto liboma, fidèle aza kolia saleté na folo, fidèle okomi ti kolia banya pampex. Comment expliquer moi? Fidèle okomi kolia tina banya pampex. Tala. Oui, oui. Tu commences à me faire des choses. Oh! Explique-moi très bien. Au juste eza nini? Explique-moi très bien. Oza liboma liboma te, normal normal te, sikoyo namoni yo obimi normal et puis oyo ngai namonaki alei ni miso ya bulumbu. Tu étais pas comme ça. Merci beaucoup. Eza siko ngai fidèle mwana yo. Hmm? Parfois eza ba réalité ya vie mais naza ko comprendre ndenge nakomaki liboma mais gloire à Dieu quand même que je suis là. Mes enfants. Hein? Sikoyo eloko nini bandeko ya yo baye kotala yo yaye na bango fideli osali kunyemisa bango lubilu nakoyebisa eloko moko kwetu bana badi bamba nungu kana kaka kadi kana kaka lumbu umvua tshintu kayi bakulu badi bamba bua se mukana wa muntu moko na bidi okoloba ta lingala non Non, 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 nous nous sommes. Naza mpona loba na yo fidèle, c'est toi le responsable de cette famille. Yo, calme na yo. Calme na yo. Imbécile. Fidèle, quand moi je parle, toi tu t'étais. Ye nde fa calme. Non, non, toi tu t'étais quand moi je parle. Merci oncle. Comment okoki ko permettre tes frères na ndeko no ya mwasi oza kosasa bango oza kobengana bango lokola jésus christ abenganaki bantu na kati itonga pourquoi abengani bango? Okay, merci beaucoup oncle. Eloko esaki nabengana bango, ce sont des impolis. Ndenge olakisi biso olakisi biso ke impolitesse te. Je ne peux pas tolérer bonheur ndenge afandi boye na vie claire, quoique le problème que j'ai dans ma maison, baya koinciter madame na ngai dans mon absence. Même s'il y a des problèmes, bakoma ti na niveau ya mwasi na nga aza kisita. C'est exagérable. Ça ne peut pas se faire, je peux pas tolérer ça. Quoi que ce soit le problème. En plus, mwasi na ngai ayebisi nga ke vie claire ayaki azwi voir même eloko abambi mwasi na ngai. Pour quel ça c'est quel comportement ça? Oncle, est-ce que vraiment biloko abonga na kotolérer yango? Oncle, il a dit biso biloko abongo te. Ata soki mwasi na ngai abengi nga mokala, yo ya bino mibale problème eza nini? Problème na soki oncle azali te na kobambo telefone esili nyama. Nani ayebisi yo makambo? Oh. Mwasi na moto ayebisanga makambo wana, baya bafingi ye, bafingi ye, bafingi donc surtout oyo ya mobali oyo abeta ye kaka. Merci. Nakanisaki okoloba ke non, ngai moko namoni, mais yo omoni te. Yo olandi oyo mwasi na yo ayebisi yo. Fidèle oza mokonzi, mokonzi oyo oza mokonzi ya ndako oyo. Mokonzi aliaka nyama ya litoi moko te. Oyoki awa, oyoki awa. Bayile yo makaka oyo azangi matoi, okolia ye te. Okotuna matoi wana eke wapi? Comment s'appliquer? Soki tokende na ba article, moi je vais aller. Comment s'appliquer? Mwasi ne yo apesi yo rapport oyo ezali coupon. Yo mbala moko osali chamaima. Osali chamaima. Et puis moi moko naza koyoka eza kocircule mukala. Ah, pourquoi fidèle okoki kokoma mukala? Pourquoi? Ngai nabotaki donc ndeko na ngai mwasi abotaki yo te mpo yo ozala mukala. Kanga mbanga na yo, kanga mbanga na yo. Papa, soki bandeko na yo balobi ke libota eza awa te. Yango eza poisson te, yango eza mbeli te, ezaki baza korapele, baza korapele ke mwana aza te. Filidi, combien de fois nayebisi yo ke naza na posa bakoko baya koyamba ngai? Nayebisi yo yango combien de fois? Maman, moi je t'adresse pas vous. Moi je t'adresse pas vous. Moi j'adresse à mon fils. Hein? Osali na ngai question, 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 réponse. Yo oyebi mokolo oyo, mokolo oyo bakata motoli ya mobali ne yo, babombaki yango na nani l'hôpital. Yo ozalaka. Et puis yo oyebi ndenge yo yaka. Hein? Si ngai nasombeli yo dihuhwila, dihuhwila. Nazwi dihuhwila, napesi yo ulwata. Nasombeli yo dipapa, napesi yo ulwata. Olobi no, noko, tala Fidedi akomi kosala ngai mabe, azomona ngai lokoli soki nini. Ngai nayebisi mwana ngai, nalobi okobala kaka ye. Lelo oyo olingi ochange face, olingi olongwa na a okóma na se. Bacomportement. Ah bon? Omoki te impoli yango. Réponse na opesa. Fideli, oyoki? Comportement na bino. Oyoki? Si wana eza bamanquement. Vous voyez, moi je suis ici, ta femme, elle est en train de s'appliquer contre moi. Hein, ça c'est quoi ça? Noko, noko. Fideli, non, non, toza na kati ya ndako na yo, komona lokola toza bakanteni te. Hein? Moi je suis ton oncle, je suis en train de parler pour toi. Maintenant ta femme abimi, abimisi broto. Maman, faites attention, fais gaffe. Soki osakani na kujepwele yo. Shamwi wa babukanya ntanzengo amone chini budi butumpio tumpio mianda kala kala kinya kinya lelu to. Kristo nzito ngano, Yesu Kristo mambo akudenga. Kuna ye nani to? On voit? Kuna ye nani to? Moi, je veux voir tes parents. Non, tokei na biso. Moi, je veux voir tes parents. Au moins, nous mettons attention. Moi, je veux voir tes parents. Telema, telema likomi. Eh, bima, bima libanda. Bima. Bima libanda. Boye te, boye te. Yo, bala ye. Zalaka na ye. Akoma noko na yo. Ozalaki na fulu, alwandaki yo. Yo ozalaki na fulu. Soki même, attendez. Soki mémoire na yo ezalaki te. Hein? Alwandaki yo. C'est moi qui avais appelé votre pasteur. Hein? Maman. Mama, usakana te. Usakana te. Nazomona yo liwa liye. Oyoki? Busali budi. Bamake mpenza noko. Tika, olobela. Tika ye. Busali budi. Fidedi, continue na ye. Bubuta bilombe. Omoni yo? Omoni yo? Bota mami wata. Bota na Angelo Gabriel. Lubanga neza noko ya Fidedi te. Au nom de Jésus. Yo oyebi Nzambe yo, oyebi ye? Impoli mwasi. Sompela. Ngoma! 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 Bana na ngai bolingo! Lekele lekele! Mbulu! Ya solo bana na ngai bolingo. Esenga na bino pamba te. Biso tayaki mpona mokili mpona kobebisa, mpona kodétruire, mpona koboma, mpona kopanza. Boyoki ngai Leticia? Oui, la reine mère. Mwana na ngai ya bolingo, so natindi ye ya rataka te. Ngai nazali na princesse Gloire Ngoma, la fille du teinture. Oyo aboya nga nani? Nani apesaka bozwi? Oyo apesaka babénédiction nani? Awa namoni motu moko te. Sabela! Oui, la reine mère. Lekele lekele! Mbulu! Lekele lekele! Mbulu! Nani akokani kwa ngoma? Oyo apesaka. Oyo mokili akoki kopesa te. Oyo apesaka mutuka, apesaka mabala, apesaka nyonso. Eza princesse Gloire Ngoma, la fille du teinture. Pombolo! Lekele! Pombolo! Yekele! Ye fidèle ava ye asepela na bozwi na biso, esengeli bokende kozwila ngai ye kaka esika ye azali, aya aka kati na temple oyo. Boyoki ngai? Oui, la reine mère. Bokende, bokende, bokende! Nana akokani na princesse Gloire Ngoma, la fille de Dieu? Nakani yo zonga. Biso tokoapparaître na bino mbala. Biloko wana biso préparaki yango. Biloko wana nasepeli kaka parce que ndundu olambaki lobi wana. Biloko notyaka na biloko yango mona eloko esalaki nabala yo nakanga matoi ata bango bato baloba ata tofunga mokolo nasepela nana nango namona yango na compte molingokala ezaka mpe ndenge mabe te eza kaka ndenge napesa yo oza motive bo mutu ifo aza motive na vie. C'est ça. Bon, merci beaucoup ma belle Harmonie. Oui. Je crois que tomeki un peu kobeta masolo oyo ya osalaki eloko te, okangamaka na église wana, ozongisi ozongisi cela, mais Nzambe asali. Ah. Nzambe asali. J'ai un ami azalaka na Londres, Chico Kelly. Un ami azalaka na Londres, tobanani mpe makambo ya Nzambe. Na ba prière na sunga ye papa papa akoma na Paris. Chico Kelly nasolaki na ye na bi ah Chico Kelly, j'ai besoin ya kosala activité. Oh. Na napusa kosala activité, omoni ndenge na bi te fidèle. Activité na napusa kosala te. Nga bato bayebeli nga en tant que serviteur de Dieu. Est-ce que possibilité eza te que non oyo aide nga eh nasala ta église. Ta ba idée malamu. Nayebisa yo. Chico Kelly ayebisi nga alobi te. Nakoyede yo fidèle osala église. Napesa ba matériel, napesa biloko, natongelo na besoin espace. En plus, ozokoma déjà na chaîne pe ya télévision. Oh! Ah oui. Ndenge toza boye. Nayebisi yo nafungola église. Ah? Nafungola église. Ah oui. Jego? Ya solo nafungola église. Oh! Déjà makambo mosusu eza déjà prêt. Donc akosenga déjà mbongo na banque, Ah, mosusu eza prêt. Nakoso te. Ya solo? Ah oui, nafungola église mpe baniveau déjà baprière nazokota mikolo oyo nayebisi yo babe. Nayebisaki oza na eloko ya Nzambe. Nandimeli yo. Omoni pasteur na bino wana abandi kobénéficie na étoile na yo. Je comprends. Yango na ah te, yango namonaki yango asalaki bongo mpo asala motu ebouge. Voilà. Mpo ya renie na arenie étoile no asalela yango. Mais alongi te. Mosango oza raison, pesa mbote, pesa mbote. Papa. Ah, oza raison. Ah, oza yo bino oza ya Nzambe. Amen, amen, amen. Nzambe apona yo. Amen, amen. Ah, ngai te Nzambe na koyeza Amen. Puis en plus, soki wana te, esoki wana te, fana nayebisa yo. Nini Tu as bien. Ah, fidèle de tika Nasombeli yo jeep moko. Esoki wana te. Zibu mpo na nga harmonie. Okozwa ebele mwasi na ngai, okozwa ebele. Ya solo. En plus, excusez, esoki mpe wana te. Mwa ndako oyo tolongwe. Telefone eza mega. Tizwa, zwa. Tia tia na charge. Namoni nde eza singa pusi tia na charge mon bon. Nape dine. Napusa nabenga, nabenga déjà ingénieur wana. Na charge yango mpo courant ekokende. Voilà, ça mwa noki. Pasteur Fidèle, la reine mère atindi biso epai na yo, toya kozwa tokende elongo. Na action obima. Fidèle! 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 Pombolo! Fidèle! Oui, la reine mère. Fidèle! Oui, la reine mère. Gloire Ngoma. Lakala, lakala! Pumbulu. Lakala, lakala! Pumbulu. Lakala, lakala! Pumbulu. Bana na nga bolingo. Oui, la reine mère. Laetitia. Oui, la reine mère. Sabena. Oui, la reine mère. Merci. Na boyeli ya Fidèle. Okomi sikoyo na taille obanda mosala. Mosala na ngai esengi fo bafille yo mibale botambolaka na bango. Ba protocole na yo ezala bana na biso yo tambola. Nde nazotinda bino. Sabena. Oui, la reine mère. Bozokende kobebisa. Omoni mobali na kati ya église, linga boma. Patricia. Oui, la reine mère. Boke ko séduire. Boma panza bebisa. Bombolo! Yekele yekele. Fidèle. Oui, la reine mère. Kobanda lelo. Yo na mwasi na yo. Bobanda osangisa su nzoto te. Mbongo na yo famille na yo mpe balia te. Oyoki nga? Oui, la reine mère. Bombolo! Yekele yekele. Eloko ya suka foyela biso pasteur héritier kakati katambo. Oui, la reine mère. Bombolo! Yekele yekele. Oyoki ngai? Oui, la reine mère. Oyoki ngai? Oui, la reine mère. Ale bokende. Bokende! Amen. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, comme on a ezali prophète fidèle du moto Nzambe. Frère. Yo, ayaka. Yo, ayaka. Frère, komona namoni yo molimo elakisi ngai oza moto ya etoile. Nkombo na ngai ezali prophète fidèle du moto Nzambe. Ngai nde prophète fidèle du moto Nzambe. Molimo etalisi ngai kuraka soko ndaba ya kabari pumbulu ekelekele oza na etoile ya Nzambe. Me Nzambe alobi na ngai nazwa yo okota na molongo na biso. Mosala Nzambe apesi ngai nakambola bato, bato babika bamona loboko na Nzambe. Lelo epesi ngai nguya Nzambe rekekakabikondasekela. Olio mituna miloyino question tuna nde nalakisa yo sekre na ngai olie yo yina moninga sans raison yaka nde nalakisa yo sekre na ngai. Olie yo kotelanga ndako ya nganga, tuna nde nalakisa yo Nzambe yambi ye. Olie yo lobaki nga nasimbakisi, yaka nde nalakisa yo secret. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atombolinga lelo. Moto bafina bafina ye yo, tala Nzambe abimisinga lelo. Moto batia bakalo ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Moto libote ebwakisa ye yo, tala Nzambe atombolinga lelo. Olie yo kosela ngai makambo, pusana nalakisa.